Naseka na nga nano. Yaya, omoni eloko ezoboma bino, bozobima basuki ya pembe. Ta motu na nga, ata poil moko ya pembe nazalaka nango te. Ta ata poil ta, okoloba oyo na okosa. Ta omoni suki na nga, natiaka na nga yombo te. Soki batiaka yombo, omona yango ba rouge, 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 yombo. Ta, natiaka yombo te. Naza ata na poil moko te ya pembe. 51 ans d'âge yango oyo. Oyebi, parce que nga na comprendre mokili. Mwasi abimaki, motema ekomobeta yo, ake wapi? Mwasi azosola na telefone, azosola na nani? Nga bokotuna mwasi na nga, natuna ye: ozosola na nani? Outi wapi? Aya soki heure nini? Moi, je m'en fous. Nabalaki ye déjà, esi toboti bana, bakoli, ça y est, c'est fini. Soki asepeli atrace nzela na ye, on discute: ah bébé, nga nangi natrace nzela na nga, vas-y, t'es libre. Nga lelo à 51 ans, je peux épouser une fille, je dis pas une femme, une fille de 22 ans aujourd'hui. Nabotisi ye mpe bana 10. Lelo ndenge nanga boye à 51 ans, nana na makasi, konzo tinkulu wa bankulu, mukubwa mukulumpa, ndenge na boye. Babiloko oyo ezobomaka bino, ezobimisa bino basuki ya pembe. Yaya, namoni bino nyonso bokomi bamandefu ya pembe pembe, esali, ezosala sali te, propre te. Otuna âge boye 42 ans, tuna âge boye 46 ans, bamandefu ya pembe pembe, botietie bayombo. Ta naturel, naza nalotaka ndoto te, natiaka souci te. Ata naza na kolia te, ngai souci nayebi yango te. Soni, souci, ndoto, kobanga, biloko wana, soki matiti eningani, nafungolaka matiti. Soki anioka na kati ye machette, à défaut ya mbongo, nalokoti, nake nango. Donc ngai oyo kobanga nazalaka nango te. Soni nayebi yango te, nayebi soni te. Oyo motu wana azoya komona nga, no amona nga, nayoka réaction eza nini. Bokeseni ya ngai na bino yango wana, toza promotion moko te. Nauti omona mwana mai moko boye, boyebi ye. Namoni mwana mai moko boye, famille Nzala Mbila. Boyebi Nzala Mbila, abeta na V Club. Nga nakazaka nzala na bando okaza Nzala Mbila, azalaki mokolo na nga, mais lelo awuti kofêter 49e année na ye, donc apeti na nga. Mais natali elongi ya Nzala Mbila, footballeur oyo abeta na V Club, ma miso etangi nga, ma miso etangi nga. Yaya, oloba no oyo ozalaka na mikili, oliaka bien. Non, heure mosusu mpe naliaka na nga te, nalai na nga. Nga biloko bozalaka nango wana, nga nazalaka na nga nango te. O motu moko azolukisa nga akoboma nga, nazobanga te. Tokutana na ye, à défaut nga mona koboma ye, tokutana nanu. Nabangaka mopepe ya mvula na kake te, matanga nde ebangisaka nga, kake te. Namona ba mopepe mosusu eya na kake, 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 tobi oyo pende ekolongola batole, mvula ebeti nango te. Boni boyeko, bana mai nyonso bakomi mandefu ya pembe. Ngai nayebisa bino ke mandefu ya pembe eza mingi stress, eh. Suki ya pembe, mandefu ya pembe eza stress, eh. Eza kutu likambo te ko tobanda kodiscuter. Ntango tozokola, biso tozalaki na bapère na biso, baki na ba 70 ans, 75 ans, suki mwindu na motu, mandefu mwindu, ayebi suki ya pembe te. Suki ya pembe ayaki mpona bamibange. Soko bandi obima suki ya pembe, baobengo mobange. Nesi mère na ngai abimi suki ya pembe na 72 ans, abandi obima basuki ya pembe. Petit frère kuta abi wa moto oyo eseko oyemi nango suki ya pembe wana, tokokamwa te. Akomi na bakoko, bakoko baboti wana, tokokamwa te. Akoli déjà te, asali ya ye mokili. Mais yo mwana mai, 40 ans, suki ya pembe, mandefu ya pembe, ah, longwa wana, longwa di. Nga akendaka na couple moko, famille moko boye, mwasi aosola main libre, mwasi mama ya ndako aosola main libre. Ako natuni mobali ako abe oteya biso, toimposa boye, soko moto abengi yo, faut tia main libre. Nga abia: mais non, vous avez un sérieux problème. Nga mwasi na nga asololaka, aosola ne ata 5 heures, je m'en fous. Asola na ye, asola na ye, akendaka na abimaka ne kutu ya mosu, ayebisi ne nga te. Nga kuna naza te. Akokende wapi? Azwa mobali ya 20 ans to 30 ans, ma mobimba ndenge wana, nzoto esi elembi. Sauf que au moins na vie, il faut oleka baétape ebele, baétape ebele pour comprendre mpe vie. Nga lelo nalobaka, soki naboyi mwasi na nga, nakozwa so mwasi mosusu te. Nakóma na comportement moko, soki problème ya na kati ya famille, navandi silence, nazo réfléchir même pendant 2, 3, 4 semaines, 6 semaines, navandi nie, nalobaka te, nazo réfléchir réaction nini, eloko nini nakosala. Mais ya koganga, ya koswana, nazala so na ntango wana te. Bokotuna même mwasi na ngai: est-ce mobali no aswanaka, aswanaka, apanzaka biloko ya biso? Ye kutu soki ka problème, avai na ka na ye, ka na ye, akolobisa ni nie, ni ntaba, ni mpuku, avai na coin na ye, aza koobserve, aza koobserve kaka ti ngonga moko akoagir. Yango nde ezosalaka suki na ngai ezala ya mwindu, yango nde ezosalaka nabima na mandefu ya pembe te, yango esalaka nakobela AVC te, nakobela AVC te. Yaya ngai si naleka baétape wana kala. So lelo na bino bala mwasi ya 22 ans, na kobala, mpo mwasi na ngai alobaka nango: yokanisaka oza jeune garçon, yokanisaka oza jeune garçon, baninga bazokola, bakoma batata. Ngai nakokola te, nakokola mpona nini? Oh, likabo Nzambe apesi ngai, nayano kokoma mpaka namoni bana mai mosusu na kini wana, me nafungoli babi: omoni mwa mai no wana, ye wana, oh, ye akoma koko. Ngai te. Boni boye okomisanga mobange? 51 eza ebele, âge oyo yango âge père na nga akufa nango, papa aboti nga akufa na âge oyo. Mwana moke aza ata na suki ya pembe na motu te, alula enjoy life bisika azali, bokolia, bokomela, kosoka bantaba, basoso. Père na nga batiela ye poison. Mpo nini? Aki capitaine, amati colonel, papa aboti nga, batieli ye poison na kati ya bilia, akomi avimbi kingo, avimbi miso boye. Tozomona na ndako, bakende na urgence na clinique linoise, bisika akendaki kokufa. Yango monaka nga nazalaka na bamasta te. Bato batiela ye poison, bamista na ye. Yango monaka nga naka na bamasta te, na masta te, bakozalaka mpe te. Na adapta déjà mode de vie oyo ti liwa, nakozalaka na bamasta te, ti liwa nakozalaka na masta te. Ata toseki kokasa te, nakoyi masta na yo, rien, bosana, nazalaka na bamasta te. Nasi oyebi sikoyo eloko nini emarka nga na motema na nga? Père akufa na âge na nga, akufa jeune. Nga so natieli o foto ya père na mopanzi, okasa nasali deux photo, natie moko mopanzi, kaka ndenge na aboye, mwana moke, mwana moke akenda mbeka. Basouvenir nyonso ya kitoko père na biso ayaki nango ezongelaka nga chaque butu. Tokende Maluku kopeye bapondu, chaque butu abandaki wana soso ya monene, nga nazwa bigogo ya mère na nga: et toi, tu dors pas, kende olala kuna ko. Atika mwana, atika mwana, tika mwana alia na tata na ye. Yaka, yaka, pardon, 2 minutes, bongo akende kolala, tika mwana alia na tata na ye. Nga moto alakisaka kobukuta mikuwa, komela mwa lepinière ya mikuwa, père na nga. Yango nabangaka mokuwa te. Nga moto alakisanga kolia mikuwa, komela mwa lepinière ya mikuwa, père abotanga biso: elia mikuwa, ozwa nzoto makasi, ozala elombe mobali mpiko lokola nga tata na ombola matari, lia mikuwa. Nayaki na ba 9 ans, so nabendi mokuwa soso, kro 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 kro, ebungi. Nabandi kolia mikuwa banda bomwana. Nga naliaka mikuwa ata 32 ans, ata moko ekweya te. Naka toujours mino makasi. So obunda na nga na sui yo yaya, so na sio na mongongo, okufi. So na sio na kingodingodi, okufi. Mino ka mino mobesu lokola euti kobota sika ta. Lokola losa Ghana. 32, 32, 3 na 2, ata moko ekweya te, moko eningana te. Nzete ya baoba eza kaka ona etumba ya Satana. Nkolo, pesa biso makasi. Eza kaka boye. Bamai nyonso bakomi na basuki ya pembe, nayebi te likambo nini. Bana mai nyonso bakomi na basuki ya pembe, ndefo bapembe, bapoils bapembe lokola basorodiongo, bantaba oyo oyebi. Ntaba soki akomeli, akóma na bapoils mibale, moko ya mwindo, moko ya pembe. Nalobi Félix Wazekwa te, nalobi mpe Joseph Kabila te, nabi ntaba. Ah. Ona kene tsiriki kotiesa mino, nga na ntango kene biloko wana te. Omona kende epai ya Jimi la Medora, atianga yombo na motu. Naza na ntango kokende biloko wana te. Et puis nga naka na suki, bamai tout suki ekweya, bango batikalaka bakovo na bakovo. Nga nana na suki. Jour moko lokola bamonaka nga parti oyo suki yaka te, babi mwana mai azalaka na libandi te. Nga bana babotama, tuna bana mai oyo tokoli na bango, nazalaka na suki awa te. Bana nga nyonso bazalaka na suki awa te. Suki na ngai yango ta moni suki. Moto azalaka na suki, azalaka na suki. Moni suki etonda libandi ya te. Ta suki, so omoni suki bavide vide, eyali seke libandi. Ta suki etota, suki etonda, seke eza libandi te. Ndenge ya motu yaya, omoni ndenge ya boye, soki bakati nga bien, batrace kote oyo, barécupere, basali rond, libandi yango ebungi nango. Omona kati ya suki boye, yanke yango atali nga, atali Sassou Nguesso, ayaki na foto ya Sassou Nguesso, ayaki lia coiffeur na oyo kaka mvui mvui, tondeuse ezoya, oh, asilisi nga bo, asali ngai songe. Ah yaya, boma songe oyo, nabi bomango, okozala ndoki, bomango mpo nalinga bomango. Naka na songe te. Omoni songe awa eza rond, suki na ngai ebanda awa. Soki kaka kole boye, ole partie oyo osali décoration ya kitoko, ebungi nango. Suki ya pembe eh. Mama azokanisa eh, mwasi na ngai eh, yo kasi mwasi na yo, yo oza vrai nyoko te. Mwasi aobima, okende osala ekobo libanda, motu wana aza faux mobali te. Vrai mobali moi, biso nyonso tanto olinga basi libanda, oza na mwasi na ndako, olinga mwasi libanda. Mwasi ya biso naka na mobali te, nanga moko. Mais jour oyo kodécouvrir azalaka mwasi ya bato, ata abala te, mais azalaka na mobali, ekobebiso motema na yo, ekocréer yo chagrin. Mpe banda wana okozwa décision: ah, petit oyo akokasi azalaka ye moko, ah, nasala na ye route ensemble. Mwasi mosusu aluka mobali mpo na sexe te, aluka mobali mpo akonsole ye na pasi oyo aza nango na mobali na ye. Komeka kutu biloko wana na bayanzi te, bayanzi na bambala na bayombe, azweli ozemi libanda, ye kotiela na ndako, yo bokola te. Tobeta masolo yango mpe ya basi. Mwasi nini okobala na Kongo, mwasi nini okobala te? Moyanzi kutu bosana, mombala kutu bosana, moyombe kutu bosana. Tika babala na bango lokola mpe balaka na bakitsudi, babalalaka bango na bango. Basi te, aozelo mpena zemi libanda, elelo na ndako, alo apangalaka oya bokola. Olingaka bana, sombaka baglace mingi, bokola. Mais nga te, mona te, bokola kaka, bokola. O mwasi wa osolola, ifo atia main libre. Ah, mpona nini? Nga mpo nsenaka asololaka na telefone mingi, napekisa yango, eza mabe mpona baonde wana, ekocréer baproblème na niveau ya cerveau, ekochauffe cerveau, eko ayokaka ne te. Akotia telefone boye, akangi yango boye, azolamba, azosolola, kipaka te. Donc nakozala na temps ya biloko wana te. Nga nakokasa makambo mosusu, nga nakomona makambo na nga betare na Congo, babilanga na nga, bangulu na nga, nabulaka so momi te. Nga azalaka mpenza so na biloko wana te. Nzambe aoyokanga, Nzambe azalaka so na biloko wana te. Na raisonnaka so te ko mwasi abimaki, azoya te, mpo na nini? Biloko wana omoni lokola nalongola yango, elongolanga baproblème ebele. Yango nde moto ememaka moto na baproblème na AVC. Nga sikoyo nalongola yango, nalongola yango. Mwasi ayaka na 30. 40 esi ebeti, azoya te. Nga nakanisaka biloko wana te. Akoya mpe na kotuna yango te, akoya mpe te. Mbala mibale, misato, natunaka te, sauf ye soki kaka nalekisi une heure: "Oza wapi, bébé? Oke wapi? Ozoya?" Nakoyebisa kaka: "Nazoya." Kata telefone, azoya naa na nzela. Natila biloko wana te. Nana okobela AVC. Nazoloba na yo, nazorépéter eloko wana. Tala ngai, nakolakisa yo suki ya mwindu oyo ebima yo na nsi na ba 2004, ozalaka su na yango te na motu. Po ake wapi? Aza wapi? Ozwa mpe mwasi ya danse koleka yo, tie mpe na pale te. Olongwa mpe na pale, osundoli nyonso, oke na yo a zéro. Omoni nga ntango nayaki na Afrique, nayaki na bilamba akosakana te. Natinda bavalise ya bilamba na Poto. Ngai ndenge bomonaka, naa na bilamba mosusu awa, nasomba yango à partir ya Afrique, bacuir ya baHermès, bareplay, nasomba à partir ya Afrique. Naya boye, bato balata yango, donc natikali maboko pamba. Navanda, après 6 mois nazongisi bavalise nyonso. Kovandaka te, ozobule bamambo ezanga ntina. Ya ngai boye, ya ngai bokoyeba mandefu misu suki. Nayebaki bato misu baki, tala suki leo nakutene boye, suki ya te na moto. Nayebi so okweyaki na baproblème ate nga bio yo expliquer nga nini. Okweyaki na baproblème, bima na bamakambo wana. Boni mare? O mare aza bien? Abi aza bien te. Yango mare nde moto acréer yo okóma na libandi boye. Mwasi na yo ya ndako, mama bana na yo, susu obali basi ya Bakongo, bamanianga, batandu, bisingombe, baza basi moko okasi aza na kindoki, me aza na kindoki te, me base comportaka lokola bandoki. Nalobi no vomi obala mongo. Moni mongo, nga soki botie balobi tobandela mokili na kobala mongo, mpo mongo so azwi mbata mpenza ya mbanga, makila ebimi na monoko, azongi droit. Mwasi ya mongo, mwasi ya mokongo te. Ata obeti, obuki loboko, akoyelo mpe bazemi libanda. Yo ozobokola na ndako. Basi ya Bakongo, basi ya Baluba basalaka biloko wana te. Bota bana na Moluba, omona bana elongi na yo. Bota na mongo, bana elongi na yo. Moyanzi, moyanzi aleki mongo na buzoba. Nayebisi bino ke moto abali moyanzi na moto abali mongo, mongo aza malamu. Moyanzi akoyela basi bana libanda. Mobali ya pasi, irresponsable, moto azotiaka bazemi. Yo responsable, ozobokola mwasi ya moyanzi. Kindoki ezalaka eloko ya makila. Ntango abotami, azolia bilei eza na kindoki na kati. Basi ya bayanzi, bobala bango te. Motando, il faut ozala na ye dur. Batando baza très impoli. Bayombe baza na kindumba, bambala baza na kindumba, bamongo baza teti, mais bantando baza très impoli. Omona nano mwasi ya impolitesse lokola motando te. E soki oagir te, ekomi comportement moko naturel na kati ya ndako. Faut koagir, basanction ndenge mpena États-Unis apesaka bamama na basanction mpena ndenge États-Unis apesaka. Train kozonga na rail, soki te obando yo nde moto obanda olelaka mikolo nyonso. Me biso solo wana, mokili wana azwaka solo mokili wana te. Oyo mwasi akendaki boye, akende mwasi motano. Basi nyonso batando babimaka, bayebisaka mibali te. Ngambo nayebisi bino, nakosangisela bino 100 personnes, natuni basi na bino batando babimaka, bayebisaka bino? Omona 89% balobaki bayebisaka te na mibali. Bimaka na bango atake nzela mabe te, me baza na eloko moko ya omoni batata na bango baloko motandu munderi, motandu zoba, motandu zoba ngulu, motandu munderi te. Ta basi ya batando bazalaka na bana mibali baza te, bana mibali baza te. Me ta basi ya bamongo, ta basi ya Baswahili nyonso baza toujours na mibali na bango, babandi kokola na mibali, parce que baza pas seulement na éducation, mais baza na cervelle, bazwa malako na bandako ya bamama na bango. Mpa batando ezalaka oke libala, oke koinvestir mpo na famille. Mpa bamongo, oke libala, oke kobokola libota na yo. Me bato baboyaka bamongo. Mwasi ya mongo moto makasi, beta mwasi ya mongo fimbo. Akoloba nalapi, nalapi. Beta mwasi ya motando fimbo, akofinga yo makambo asali te, akofinga yo tata na yo, mama na yo. Soki oza na preuve, meka, okozongela nga. Olobaki yo nani yebi so makambo. Toyebi mingi, to ba ancien te. 51 ans, naza ancien te. Olingi naza na 200 ans mpona koma ancien? Naza ancien. Tianga na molongo ya basage, molongo ya bampaka. Miso emoni mingi, monoko ele mingi, maboko esimbi mingi. Miso ekoki kotonda te, boyo nde ozalaki. Bebe alobaka na mokola liboso, sheri bongolakisa ngai oyo elingi yo, amour ekolinga nga avec le temps, nakoyekola mboromborodombo. Tala mwa mai na nga lusilulu, lusilulu entier Giscard. Mr ozalaki no wana grini. Mr, oke komela bimelamela, motu ebeti, bazongisi yo na Kinshasa. Master lusilulu entier. Mr, Nzambe asunga ozwa guérison. Yaya oyo mwana poto, oyoki? Nzambe asunga ozwa guérison. Ingeta, ingeta, bana mai. Tosuki boye mpo bino bolinga masolo trop. Ovandi pene, obendi, otie baécouteur, ovandi no nie lokola moto azoyoka eloko te, ozolanda Google. Donc ezaka lokola natiaki mbidika likolo ya nzete ya mbila, nazobenda nzamba. Moto ya yambo nakitisi nzambe eza yo, natie na makolo na yo, ozobengana kaka nzoi boye na maboko, ozobenganaka nzoi na maboko. Aya mosu ofibi, obengani nzoi, tika mpe nzoi alia te. Oyebi te ke azolanda sukali wana. Omonaka bolingo eza na mama ya fufu na ya nzoi te. Esi omona nzoi aswi mama ya fufu? Esi omona nzoi aswi mama ya fufu? Mama fufu akosalaka boye, banzoi bakimi. Ateki, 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 ntango apema, banzoi bazongi, babike baliaka wana. Fufu eza na amidon, eza na sucre. Mama fufu, ntango bato bamona nzoi likolo ya fufu, oh, deux fois te, fufu mpena ya Bakongo yango ta nzoi kutu. Ah. Check Google en connexion.